Beno kasi bene ke zaba ene ve. Kasi Nzambe mfumu yiso muntu ampasi. Bene ke zaba ene ve. Ani ke vwana ne eke kudia bikwanga na ndunda. Na biteko teko. Na mfumbo twala kasakaka. Na munsambu tuta kaka ya kuyoka ya kulamba kudia kaka. Bene ke zaba ene ve. Ah. Akasi betu chala. Papa simutango ni kufwa. Betu waka. Yina kiesu vananga na batu eh. Surtout banganga Nzambe kaka mozaba. Aya. Lumbu ine mutindo basalaka dine ya mutindo kaka banganga Nzambe. Pa muntu ne mekufwa. Eni vana ka kunata nkanda kaka ve. Kasi babokelaka nani mvidingisi, babokela papa magicien, franc-maçon, rosicrucien, ndoki. Bon, awa beto kele bandoki kele bakele ve. Beto ba universitaire ya bandoki beto kele beto kele ve. Kanti nkana Nzambi ke nkanda moso mutindo kaka. Ah kasi nge kona na papa papa ke tubaka diambo ve. Eh. Te kasi mukitanga na nkanda Nzambi. Papa tubaka tala ka mamu na mono yosutu na nkanda Nzambi. Mayangi bena ba bana bafangi kisanga yenge. Kuna kuzukunthele diambo. Ntadi ndo takuwe sampe ndambo kana kaka na bankako takutule mphasi kansi ndingalele kome. Muniki kuweza. Nambela kusabisa kaka. Donc nge kumona mama Nzambi. Tata kia dilonga kabetu diambo mosi. Kuna na kindombe. Banani bitu banda kuna. Na kindombe. Kuna bwala tata Felicien Ntende. Tata kia dilonga kabetu na inzo Nzambi. Kele kenge banda kabe. Ah. Enki mama ni tubaka. Bobe, ale nge banda. Enki mama ni tubaka. Mambo ya mfwenge na nsusu na mpaka mosi. Mambo ya mfwenge na nsusu bangona kulegesa ba inzo mosi. Baka vana ke nguizani eh? Eh, tendo pesa kama no réponse. Munu moke zola kama solo. Est-ce que mfwenge na nsusu baka wizanake? Kana mfwenge mekumona nsusu. Ah, ino fiere ni kuvanda vanda. Ah, ya ya. Nsemwenki yani mekuzwa mbizi ya kudia. Kepi nina be? Kansi tala njete libunda tata Simon Kimbangu. Mazono mutu baka. Bandoki mumibaka. Muko pesa nika malongo. Muntu nake kuvonda ka bantu eh. Mundu ke kupesa nika kalongo. Bika kusala mambo bina. Na bantu ya mutindu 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 mutindu. Mutula ba usika moto. Semwenki mutanga yono nkana Nzambi. Mbuta bobe. Tala tete inki mambo na wesalaka. Hani lion. Yani lion. Est-ce que ntangu ina nowe tunga kanzaza na yandi. Ba lion tangu na bake kabarere muntu ube ba mefambana kana muntu e. Eh? Ba mefambana kana muntu eh? Kanti ntangu ina bafambana kako. Nandi zaba ntangu ina. Ah, merci tata Ntaladi. Ntangu ina Adamu na Eva ani mekuzimana eh? Bima yonso medasuka. Me bangungu baka kuvonda kabatu. Kani transmettre nge malaria. Nge ke vivre yaka. Nge mwana malaria celebra me luta ngungu. Ah! Me bangungu kana bakusa kunwanisa mune me bavanda 1 million. Bakusa kubuwa muna nzute. Muku nyofona kaka ba nyoso tu. Mutu kusala mudu kima mkelebe. Kanti ngungu ntangu ni kufwa muntu. So bima yonso dasuka ka ntangu ina muntu sumukaka. Ebubu munwe na bankosi na ba tigre na ba panthère na ba nyoka na bima yonso ile kesala kampasi muna mutura na garage moto moka kusala nki moka kulongela tanga mutabobe. Yesaya kapya kumie mosi nzila ya ntete. Esaïe chapitre 11. Messia yekimfumu kyandi kya yenge. Yave sikavutula bantu bandi basansu kuswa. Buna musinza kya Isaïe. Muna mena nsasila. Valadina suka mu mianzi miandi dina buta mimbutu. Vayandi mpeve yave yinasikila. Mpeve ya ndwenga ye ya diela. Mpeve ya ndwengoso ye ya ngolo. Mpeve ya nzailu ye ya vumika yave. Sikakala nyenzi andi muvumi kya yave. Yekala kongudila Bonso bumonanga meso mandiko, vozenga bonso buwanga mati matu mandiko. Kansi mulunungu sikakongodila bamputu, mumasonga sikazengila ba bumpombo va ntoto. Yandi unabanda ntoto munkwanuani, mumpevya koba byandi sikavonda bambi. Lunungu lunakala mponda, mponda luketo lwandi yekinkwikizi mponda muni twandi. Buna mevwa, c'est-à-dire balu, manaka, manakala vakimosi ye bana ba mameme. Ngo zinalambalala vakimosi ye bana ba nkombo. Bana ba ngombe ye nkosi za ntwenya ye bulu bya vulu, bya vuluka binakala vakimosi ye fintaudi ntaudi fina kubatwadisa. Ngombe za nkento ye baulusu, c'est-à-dire ba ours mu kifalansa ours, bana dia vakimosi. Bana bau bana lambalala vakimosi. Nkosi zinadia bititi bonso bangombe. Mwana uyemanga unasakana vanua ukalanga nyoka ya mbalu. Ye mwana wayemuka unalambula koko kwandi vanluka mpidi. Kabana vibisa bo vo, kabana bivisa bivisa vobunga mu mumongwami ma mbimba wanlongoko kadi ntoto unazala kwa nzailwa yave bonso nlangu uzei mumbu buna kala mutu mulumbu kina vo nsasila mwanza izai yinakala bonso dalapo kya makanda ye makanda mana kutomba ye vuma kyandi kya mvundulu kinakala kya nzitusu. Aya aya jamaneni bobetengi ani muntu nswahili ani katumizabe kikongo ah tata aya aya mpasi yote mutomavisa ke dibobokatele ah diamulina le bien ah ntangu ita kuliyoko sanga vraiment ngatomele ta yamelagana kwa tata ngoto mpasi vakatoma mpasi katomatanga muna kikongo kadi yani nswahili wo ay ay ngolo katasaka zabe kikongo kasi tuntana kama tuntana tulanda no mambo mana vraiment mambo te sula zaba kitiko kutuna wuluki wapi tikabetekela Vala dinatuka mu mianzi miandi dinaputa mimbutu. Vaya yekana kongulila bonso bumonanga meso mandiko vozenga bonso buwanga mandiko. Kasi mulunungu sikakongulila pamputu mumasonga nzila beto na banzila nyonso tu nzila kuluta mpaka ya beto parce que beto mena takeleka beto mena tenki beto mena takeleka beto mena tenki donc sika nyonso tu ngai kele mama tata mwana na beto monisa keleka na ngai bobo bokuiza na matadi ah papa muza kuyiba mbongo ah ya muza oh tade kana mama mbongo mnombika kisasa mukuiza kwako oh. Moke tubaka ya mingi bakolege namoni nyonso tu basecrétaire d'état na commissaire d'état bakolege namoni nyonso tu bana classe kasi munwe depuis le 20 mai babimisa mona boloko mutu bale mumikwena na kulanda tata na munu gouverneur général kutuba nge Joseph kilau ubinge mukunomala ve mukunomala vakansi. Mo me katuka na kisalo. Katuka bubu ya ku konte mono diaka na ba personnel na ngeve. Gouverneur général metuba mais vraiment ngeme lauka. Eh, tako kaka mbongo mbongo ke fioti. Metuba ve, oh sabu ya mbongo. Ina ve. Maka na ngino ka mkhilanda tata na mono. E kasi di bundu na bene ko autorisé ve. Oh, kulula ntima. Bene onde ke pesa mundu laisser passer. Ba mama, ba tata. Beto nzila na beto nzila ya mpasi. Toujours papa, ha kusarisa ya ntinsani. Kusarisa ntinsani. Eh. Memo mituwe na ba papa koyongo. Na mbuta zozo. Baba mtuba bima ina pasi na kusumba yao. Baka na mbongo ve. Kasi na maleme maleme na bisalo na bao mometuba mbote mbote na papa koyongo. Motuba na mbuta zozo. Na papa coordinateur na bango yonso wana kavana. Motuba na bampidi ai. Heureusement ke Nzambi ke mayele. Kaneni pesaka eh, libundi ai bantu ya mayele kutunga yawe. Kana ngeke na sika ve. Biloko momivuna. Eh, eh, d'ailleurs mpako eh, eh, nkiba kuza pesa ni ke représentant ya inchi. Yani longo kaka na ve. Wapi kuza kuvanda ke représentant. Kasi Nzambi ke mayele. Petro na bayoane inchi université basalaka. Ba illettré. Kasi bawina Nzambi tindaka. Tata Simon Kimbangu andi baka bantu. Mama Mikala. Wapi université ne salaka? Wapi université ne salaka bana Matadi e? Batata Ndange, batata Wani Mukokwe, batata Zole Emile, ba papa John basalaka université. Kasi na kufulusa mafwa. Beno monako beno monaka ve. Ah, kasi ba misala université ve. Yani mutu bana papa koyongo. Eh eh kubanga ve. Bege na mbongo ve. Heureusement. Parce que benge na mbongo ve. Nzambi mibokala beno. Na malema lembe betike kwenda na twala. Betike kwenda kana mimba ve. Beno uza kutula ntemu. Fula musu mituba ba kisambela ba kisombe. Kubienda ba mutando mas. Bawo karabe mkuiza kwa. Depuis suka betu mfana bakuna. Karabe keleo. Bakuiza kusala ntinsa ni fula musu betu bana fiona. Kasi ntanga ni zona kwenda ale 250 000 ni mebika. Yani zaba mbote yakele dibundu na yani. Kasi donc ben batata koyongo. Oyo ba papa zozo. Ya keleka nzambe mepesa bino mayela fetu kubaka mwakima. Yawe na meneke tungila dibundu. Nge bereke bwana fier plus tard. Bubu ya kimombo sibe. Tango bana na betule kuyele bako yuzu. Pili ko bitu tungila kinzo nzambe yaye. Ah mpasi beto monaka kusalaka ntinsa ni kusalaka ntinsa. Yake fierté mosi ya nene. Bene me bimisa kima isika ne kima ke vanda kafe. Ngemona dibundu na beto in toto vimba bazola yao ve. Samwenki samuna misiku samwenki. Uye keleka muku waka na musi papa ngoto tubaka. Ndo samu mambo kike sala. Kaka ya l'ordinaire ve. Eh bana kaka uzabla mambo kike sala kaka ya l'ordinaire ve. Bon muyi usate ngeke kimbanga. Kasi vraiment ngeke zoba. Ngezino kutunga dibundu. Babu ndabo ngeke baka mbongo. Tata monisaka banani e? Ba monisaka banani? Ba ukaka na tribune eh? Banani? Banani e? Beto bakatinilaka beto mbongo na mputu ve. Yawena monena bwana nkunki penza. Parce que muke baka muke na mfuka mutu ve. Mubaseke pesa kama fier ve. Me bakaseka nge kwenda nge kubanga na ngeve. Ngeke kuvyoka ni atandele ngeke zoyele kaka. Wapi balabala chakula. Balabala mosi kaka bate kuendelaka. Mutu ke tule zole muzi abende ve. Kana ya bwana kazole, kana Yesu kana kwenda kama kaka. Kana papa Simo Kimbangu eni kwenda. Elia bate changaka oh eni kwenda na cheval na Zulu. Jamais. Eni kwenda kota na Zulu ve. Bakwenda kuvingila Mesia. Na balabala mosi. Tangu eni kufaka eni kubaka ba. Ali betu kwenda. Betu kwenda bwala betu. Donc bubu nzila kaka kele ve mama. Kubanga na ngeve. Kubanga na ngeve. Betike kununga. Betike kusala nini? Donc betike kina kave bana beto. Bana beto beno kukina ve. Beno kukina ve. Parce que beto kina kave. Nantu hadisa na beno eh nge kusala remarque na. Kimbangu muna Tata Simon Kimbangu tula muna tatu kwa boko muna mazuwa kwa bazayi na sungura mpangwani Kufatana pati vatisonga muna Vankumujishu muna sukudi kaje kulwa babonga dimba kama na tondo hakuna cho roho za shaji mjua ilikuwa ni mbogo mbogo rubanga mkumbano kila moyo kila mtu kwa mbungu kukamanaja wazoba mbungu ya ubogo muluganga mona munanga mana babo rubanga wozosanga buwa mukajindi mukasuko mujojo mubeno mulabatingi kunadebakana ilimbenga matatu sawa sawa unaisha kutuona sisi tunasimama na kitu ya bei ghali sana ni mwili na sauti wa jina sasa angalia Malali mambila mumbila tala lufua tata doro brundiaku yamburi na masumu meto wawulokola kifweni tata wili bisambu byokele bina kipokelela ngeseye mwana mwana velela mukulu mukana chandu kindu cha ndongo lwabieka bisimili batata lwabieka bisimili bamama gabi wike mpaka kutrasemitu simenga meno mpe muna wawa kikofela jevodu vangeni muna lwami luyindulu idyado tuvangilanga bo bamama batata bana bafokuba mane mujanitu afenyamena Nizelo kyanyiri kamba kwa kambo de moyo yangu kumbugana kwa tata muna kumba seye mwana mwana velela Amen. Obasila. Yamala katikila muntu yauzimba musola kwa sei mwana imwana melela tulombele bawo amen. Ole situyandika muna nzela yentete situfokula muna nzela kumia ntambwai ntangulu ina bontebu mukumbwa se mwana itata mwana velela nzambi wavuva mambu mama mamo wata. Mono yaze nzambi yaku yakuvaikiti munsi angipiti munzu akinanga. Kukalani ye nzambi zankaka ye mono. Kukivangilani kitekiko kaki Kifuani telekwa kena muzulu, volekwa kena babantoto, volekwa kena munlangu kunchi antotoko. Munkatuko, kadi yase kana nunga kunku kusadilanga kuwani munkatuko. Bandi lasu ya kinyingu mpaji wakebabyo, wakebakyo kandongo. Unasala lusamba nungisala saluya kuyabyo. Kanti mtensambwa dia ilumia. Ndwakuletu wafulukiachi ngasi tutoye sabonga e kapu kitutengi kinsuka kanti diambu diodio di salamini depuis avant-hier déjà bilumbu bitatu mulumingu bilumbu biole mungonda tuka kina kilutidi diambu tutombokedi ditombokedi benu zingudi dulusisiri marata ye batata ye bana lutomini do wa kadi tuzeivo fete ya mfwilu amama mwilu nduna wa monike dienga walunde diambu diadi tuka mfwilu tata tuka mbaku mtata simone kimbangu wayenda mama wasala kindumba ndumba bana batatu kaka me simbili diambu diodio na te usido luakisa mu 1959 kubikiri yirikiri sisiri salukyani kinakasala kinakatambula ibosi kavunda diodio diambu nzende lutomini dowa tuka zusi situfumbula diaka kuna nime diambu kanti ditutanga dituyantika vuvila wafulukiki iyi diambu ditukutekesi makande zindinga nchi diambu ditukutekesi Betu ba bonso no bafulukiaki. Konso mputa, konso kifulu kina kena vo mputa nkulu ina gana, meme kikokila kinduelo kibakidi, c'est-à-dire lisongulanga vo mputa nkulu, mputa mpa utondukisanga yawo. Vedi tuzoluluta kuna mputa yina ya nkulu. Diambu tutombukili bafulukiki, nteti kwedia kadila, ebwedia kadila. Et pourquoi betu mfitena mulumbu cha uno? Diambu diodio diena munankanda bonso tutengi luwi. Muna konso mbandu Nzambi usolanga umosi. Muna yuna mukatulilanga endinga Nzambi. Mpasi babo kabudina difo chiwilwanga ndinga Nzambi kumuntu nakasoledi. Muna ntama nkaka Abraham tunzeyi, nkaka Abraham nani kakala. Katuna nlanda ku mudiambu untiki lumbu kisaba, lumbu ki kintatu, lumbu kibisalu. Nkaka Abraham iyani wasolwa muna ntangu yina mpasivo katwalisa nkangu wa wonso no na te nkumbwa ni tangu kana te lumbu cha wunu tiki twena ngeye mono. Muna nkaka Abraham musituka e muntu. Muntu nutuka muna nkaka Abraham. Mudia mudi buchina bwene muntu wa kisodu lwa kotata Nzambi, mutukili mwana muna nkaka Abraham, mwana yuna bokolo nkumbwani Isaki. Muna Isaki wa uchini navo nsilu luzena muna nkaka Abraham. Muna Isaki muna mwana mosi, buna Isaki mutukili bana bole. Bana bana babole batuka banani nkumbu zao tuzeyi, Esau, unlandidi Yakobo. Yakobo. Sono tubatikilanga sambu keto munankumbwa se. Ye mwana ye mwanda velela. Tata Nzambi mfumu ti Yesu Kristu ye tata mwanda. Kadi tuzebi vo beto twavanguwa ubie twavangulwa muna kifwanifwani kyau. Batata Abraham batunga dibundu dia tata Nzambi. Ba Petro ye ba Yowani batunati ne nkanda wowo batungidi dibundu dia Mfumu ti Yezu Kristo. Dibundu dia Tata Muanda idiodio ngeyeye mono tutameka mutunga. Ketisi twalenda, keti katulendako beno kuno inganga inkete. Kwakonso muntu bukakotele ku klasi. Bana ba klasi babingi bena mu nzo yayi bubakotele mu klasi. Nsati za bawu za savo buka emene ecole primaire kenda ku secondaire. Buka mene secondaire nsatu zani mukwenda ku universite. Diamana nki tuzebi vo ku universite muntu agonso buka manisi kuna bukamonanga vo mielo mia wonso mia wakunzibukila kwa konso kukakona sosele fulukina kafoti sadila zebi vo mono universitaire bungele baka kisalu fimbongo fya fingi fya baka fina fyalenda sansela enitwami sansela efamille sansela mpe muna mawonso bonso tuna kadila beto. C'est vrai, tutomene kulutoka na sababu yingi diamunenki twazaba vo mbote twalufinika vena nzambi kadi saluki tuvegolo isaluki mosi mpasi mutunge dibundu dia tata mwanda kampasi diambuko bisu nde tobengami totunga lingumba ya elimu santu. Bato bandimi te kasi ezali ndenge wana tozali kotungaka lingumba ya suka. Yango wana bato banso bakolinga yo te ndenge nga nalobili tata na mwana na mama pardon babuti mwana babokoli ye basi bakolisi ye bamoni ete mwana na bango ntango akokɔta kalasi esi ekoki. Na ntango na biso ezalaki boye te. Na ntango oyo tobutamaka ezalaka na biso mingi te po ate bana bakɔta kalasi. Kasi ntango oyo mwana soki akɔti kalasi te ye moko azali komona ete eza malamu te. Baparent mpia bazali komona ete ezali malamu te, malamu nde mwana akɔta kalasi. Soko mwana akɔti kalasi mpusa na ye asilisa école primaire. Ntango asilisi école primaire akoti na humanité ou bien école secondaire. Soko asilisi école secondaire espoir na ye po ate asala université. Na moto azwi diplôme d'état akozalaka na fier, akosepelaka mingi. Bafamile nyonso baza na esengo na esengo. Mpona nini? Mwana azwi diplôme d'état. Kasi ntango oyo ekomi mwa ndenge mosusu, il faut mwana akende lisusu na université. Sino na ntango na biso soki ozwi diplôme na école secondaire baparent na nyonso tu baza na esengo moko kosakana te. Esengo yango basi bayibi ete mwana na biso akenda kozwa kaka esika ya mosala, pamba te na tango na biso universite ezalaki te, kasi ba etudes na biso ezalaka très poussees mpo ete mutu ayeba kosala mosala na kati na ba bureaux oyo tozalaki kosalela. Sika sikawa ndenge wana lisusu te, il faut mwana asala universite. Espoir ya ba parents ezali ndenge nini? Baboti bazali koyiba kaka ete mwana na biso soko asilisi universite akozwa oyo ekoki mpo ete akoka kolapisa biso, akoka komilatisa ye moko, akoka kozala moto oyo azala lokola likonzi ya famille. Yango wana biso babengi biso totunga lingomba ya suka ya elimo santu. Na tungusi bino mingi mpe totungusi bino na ndenge nini? Nabandaki awa na mboka na biso na Yeluselemi. Totangi mokanda mwa Tata Nzambe te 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 te, ale totombolisi bino maboko, tolobi ete, Bosala lisusu te. Ah, ya solo, tokosala lisusu te. E soko osali likambo nini? Oh, tokufa. Solo, mingi totikaki kosala mabe. Momo Yelusalemi kuya batikila. Tuzangule moko kanda Nzambi ubongolo batata Joni bakitikila na mpo mutanga pasifo muntu kavisa kya nsasa ine luzangulisile moko. Kusentu musosa kaka mpasi vo twavuluka mpasi vo twalenda mutunge dibundu dia tata muanda velela. Ale nzangulise moko ludiete kuluzu ludiete kuluzu nkitwa tombelenge mpasi vo lwavuluka ubie twavuluka mpasi twalenda tunga edibundu dia tata muanda velela. Kadi mbote twakala bavelela mutunge edibundu dia tata muanda velela dina kadi atunga manete a nzako. Tumuini vo tuzangule moko tudiete kuluzu. Tumuini vo mbadu tata Nzambi zola kwani kueka kwa kwingi mubeto mutunga kwani nzoyiyi. Tadi twatula mu le 6 avril 1961 kan Ntangu za wonso no mbutu zola kuzitunga ev kilendi zoloko lwa nthungile nzowa nthandwa doti oh Ale yabala tasosenzila inzangulisa iluzangulise moko insumbulisa ilusumbulise kuluzu mpasi voto alembo tunge nzoyi anthandwa doti esili kaka te Tosombi ba fer à beton, tosombi biloko ndenge na ndenge po ate tobanda. Kasi moyen te. Ah, na 72 alakisi ndenge mosusu. Bosi botomboli maboko. Bosi bonyati kuluzu. Kasi bato babangi kaka te kosala mabe. Ngai mpe nalingi te nde botonga ndako na ngai likolo na salte. Babongoli likambo, allez! Mayela Nzambe apesi, tosala retraite. Ya solo, tobandi retraite. Na 72 tosali retraite na bana na biso na Lutendele, kuna nde tobandelaki. Tosali retraite, Nzambe akamati ba nzembo asopi. Mfumu Nzambi, tukama na 72. Twabatikisala retraite Nzambi bongele nkunga kieleka ututia munini mnyantia munina bana babeto mpe Nzambi ubazibudi nsambu ye malau. Eh bien, nkunga mikitu kidi kwa konso korale kutuye nkunga mya ubatabaka baka bazabi nsasa diambu kasi Nzambi fidile minkunga mesaka kasi nkunga mimi misika kisikitantu ebweyi badirigeant vo babakile nkunga jeteki kaleni mezola yimbilako jeteki vo bakile nkunga dirigeant kaleni mezola yimbilako diambo dina dia yivwa nkunga me dirigeant mia tata Nzambi nkunga me jeteki mia tata Nzambi bakoreki Nzambi tulile minkunga nkunga mia koreki badirigeant pasioti kabaleni mezola yimbilako bajeteki pasioti kabaleni mezola yimbilako diambo dia yivwa banzembo wana ezalaka ya moto te ezali Nzambi aponi bana na ye apesi bango message bato wana bamiyibaka te nde bango mpe bazali babikudi bantu bana babakanga minkunga bavilakananga beni vo bawu mimbikudi kansi Nzambi kazolelela songela bunako nga nkunga mya mibabakanga kieleka kuzulumitukanga kame muntu ko Nzambi kwani utumanga bambasi ah bantu babukiadita kubamwina ndenenda kubalonga nkunga o bado nkunga yimbilingi ba jeune bakoreki ah ndende balombele bu nkunga uyimbulu butabereka nkunga kaka orke Nzambi kwani tumine mbasizani ndeno kwa bana bamono ba lombele bubu tele umande kono wona nkunga bongo yidi afurikiki o tata Nzambi mumazulu kembo nkunga kwani kasi umono kene vusambu oh bubetu bawonso tudi telama tudi kanga nwa nkatu tagwina tutelamanga nkunga tufutwa yimbila tuko dinagana Nzambi wazolela buna musonga luzitu lweto kwa yadi kibeni kakwa betu lusonga nga luzitu lunako mutu mutu bamise bayimbilanga nkunga una betu bwa wonso mutu telamane kabetu ko tatuma ndulo telama bene kibeni luzola bo Nzambi wazola bo tumini kwa muntu ngindu isasidi ngindu yina ikitukidi sidi amude dinene buna kunga tuyimbilanga bubuhunu kiki tukotele muvinga kiki bonso Nzambi bukatela dio papa yani eh kizolele ko lantungile nzo anantandwa doti diambo dene dampasi nalingi na ngai te botungila nga ndako likolo na doti ah ka papa kele ka tato bateza kwa bana longa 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 fuke mwini kaluyoyiko allez-y nkumwa ntete ya mwana ya gana mu 1925 kumwa mwana kaluyoyiko Nzambi bona kazolelati eh bien mu 72 retraite vya zibuka Nzambi mwini vo c'est vrai allez nkunga losa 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 beto tiyimbilanga nkunga mukondo ko bakisa nkiadi amudidio Nzambi kazolele mubeto allez bubwe hein le 4 juillet ah tutombokele mu Yerusalemi 76 tutombekole ye kiesi ka wonso no mu Yerusalemi mujamene kame tasale sale kentete kina tufati tungila enzoyi etata bwendo oui allez-y luyantike salu ah kiesi kitubakiti tutimine ezi fondation allez nzompe yantamane Nzambi gende kwana lufe oh Tukiakizikalanga vo kizolele kolo atunge nzwami ana nthanda doti. Or ke nsamwana wa unene katombelenge mubeto. Zolele kaka vo vraiment tovutukana kiandu ke tukya ntete. Ye alingi kaka kujungisa bisu esika na bisu ya liboso. Mwana ya liboso Nzambe asalaki Adam. Oyo ya mibale abimaki na lopanze ya Adam, mama Eva. Bango bazalaki bato mwindu, mundele te. Bazalaka bato mwindu. Tika tokenda mwa moke. Nalingaki nde naloba yango na le 27 avril, mais tozalaka esika mosusu. Nzambe alingaka nde nazala absent. Kuna mpe nalobili yango, nakanisi kuna mpe basepeli, bazwi mpe nguya mosusu oyo bakoki kotambwisa mosala na biso malamu. Ya solo, tosali mosala banda 76, eh bien, na 1981, le 6 avril, tofungoli ndako oyo, bamama, batata. Yo otungi ndako oyo, yo moko ozali koyibaka ntina te esika nini biso tolungwi. Nalobaki na bino mokolo mosusu, awa kaka ngai natelami. Ezali esengo monene, ezali esengo monene na yo tata, na yo mama, nde otungi ndako oyo. Nalobi lisusu nde ezali kotungusa bino. Mvutukididi akavontoka na saza zingi kulutoka na sanga. Ubietu kulutoka na sanga. Kadi betu batatu muntu mosi. Katoka na sako bamama. Nsatu zetu zeyi mpasi vo tovutuka gana gatokala. Pusa na ngai ezali ndenge nini? Mpo ate tojunga esika ya liboso sika tozalaki. Tobebisaki, kasi Nzambe aokili biso mawa. Ye alingi tojunga na esika na biso. Tokolobaka mingi nde ya, ya solo. Nzambe soko alingaki biso te, nde muntu mwindu tambola kaka na mokili bongo omona ete muntu mwindu azali malheureux. Meme asali baklasi ndenge nini, meme azali savant ndenge nini, meme soko alobaka français, anglais, espagnol, allemand, russe, etc. Muntu mwindu azali kaka na pasi. Makambo manso mazangi ye. Bokomonaka ntango soko navwandi na kiti wana, miso na ngai likolo likolo kaka, likolo likolo kaka. Po ate nasala boye ezali na nga pasi. Me nasali boye, ntango mosusu nabandi konimba. Ndenge nini? Makanisi ebele. Soko biso banso tokokaka koyiba likambo oyo ezali na yo na ngai na mokolo mwa lelo, nde awa na ndako ya Nzambe oyo ekoki kozala ata salete moke te. Nzoyi kandi tusafisa keti nkibibi nga nga mulele kondo ko konso kimako nga muntu mutu ndaka kuzitaraka e munyamela tula ke mono kansi mukondo kwa mvisulu eh, nsatu zazi kwani kansi ebi tutala tata kimbangu yani vo eh, nge butele vo muno kimbangu iki mpumbulu izoba kweyibakele ntakuyitungile edibundu kansi tata kimbangu bongele vo bana bami bena yami butakisolokele butakiangani butadiangenda ve bana bawonse bena mumu bana batata Simoni Kimbangu bongele ikinienge sidie bubu kwa muntu nduna wantele diambo diampila yuyo Bubu tusadidi inauguration le 6 avril 1981 unu kiki bilumbe bingi bibituka le 6 avril 1981 moyen mpe tofweti kulu forcé mpasi or ke bututungile nzo kadi bantu bana bazitela masakuku mulike ekala ebawuko. Mana ku Kinshasa sala bauvo eh, batata Abraham batunge dibundu dia tata Nzambi. Fondation ka batunga. Ba Petro ye ba Yoani buba mune nkembo wa mundi kakiesi kakale yawo ale bayantikile bibaka. Batungile bibaka muna ntunga yina ntino ntino parce que bazwala vo balwaka kuna sina. Kansika kunku kya bawuko muna basatela masebi baka. Eh bien, bawuko abazi koma vo. Eh bien, tumuini vo beno lutatunge dibundu da tata mwanda ibeno lumanisi nzoyoyo. Beno lutule nludi. Ludi kome manzanza. Ludi tule plafond. Ludi tule minda. Ludi tule bielo. Lutule no biti. Luwatula magonso mene mfunu monzoyoyo. Ludi tule ornement. Pasivo lumuke mphile ina kimbwani kwa kikadila ku Yerusalemu. Kalu kuikilanga diambu dinako. Kanivo tukuikilange e munzo mumunga biti makanga kungano kani bikalanga. Kasi tutalembana. Pourquoi? Kadi bukikezi ndinga mosika katreziwa. Kabubu ndinga zazingi. Ndinga zazinge zinge buzizidi mpasi zizidi. Muvuka lemvo kadiaka katu. Sika sika watozele ko kadi susu mungongo mokote. Mingongo mikumi ebele. Mutu oyo aya aluba boye. Mutu oyo aya aluba boye. Mutu oyo aya alubi boye. Banda ntango wana bakiti pote tundisa ndako ya Nzambe ezali te. Mokolo oyo tozalaki na boma namonaki mama moko akufaka kala akoti na molongo aye kosia ntinsa na ye me mpona nini yaya lisusu asi akufaki na ye ye po afate atia molongo molai yani diakanisatise ye katule nlonga wakala wanda yano yina kwani ntama kaini kaka wakala ko ndonga kwani yakala kanti kiesi kendi kimbakidi amalenge na kome nlonga ya vingila bao batatunga kanti ebeto katutama mwana kotoko mvutukidi dia kamana diamu diamu nisidi sisanga bututungile nzoyiyi butumanisi tata yani vosila tambule makanda manza ya mvimba bubu makanda manza ya mvimba bafweti kaka kuiza kadi nzambe kavunako balutambo dikala kuku Yerusalemi babingi mfumu nzambi zolele katuvutura na kyando ketu kya ntete lundolo kafintangu fyoti kulubaka bisalo bebingi mene yetu kansi yani vo tutombe nontete kimfumu kya mazulu mana mankaka mawonso no sitobaka makwani muna ngovo madonsaka kansi mpasi fyoti mukwikile ensoma mpile yina mana mawonso mazebe kututoka na sa lutoma ntete kimfumu kya mazulu kirana toyantikila tuluzangulise maoko tuludiatise kuluzu tulukotise retraite tozali kolukaka nini mpo ate tozala pwelele tozala bapetwa twakala ntima mekia twakala bavelela nkana nzambi longa ye longa ye longa ye longa bana bazebi nkana nzambi babingi tuna munzoyi bubuhunu kyaki Mukuna yendi itwenena. Butulanda widikila ndio o bebeto. Kalumuni uwonga mukungane mvutu. Mono bizolanga bikulu deki uvulungane mvutu. Bulutanga nga munkana wa nzambi vo. Katima yangi mena yiba velela muntima. Bawo kaka bamona nzambi. Mwini mono bisosanga. Mayangi kwa bawo bavelela muntima. Kadisi bamona nzambi. Luzangu de moko. Akatuvanga diakako. Ludiete kuluzu. Akatuvanga diakako. Luele ku retraite. Bene kibeni luvovele a ema yema yema. Jamune ki ami pastor mona nzambi. Bamindele batuka kuna mputu zingunza za gonsono za nzayayi bubakutakana bawo baizikunthala kuna monkoto ngunza za mindele za gonsono nzaya mvimba ngunza 30 zena 30 ezole bena buna baizikundwakela kuna monkoto bawu byambo bavoavo ei abebeto bandombe muboloko lwa kizikalanga mafunda mayaye nkama ya zanfu lwa kezini muboloko bubu boloko dia beno dimene ba prophète nyonso tu ya mokili ya bamondele ba coréen ba japonais ba américain ba français ba russe ba anglais ba allemand basali likita na bango monene na kati na likita na bango wana bayaki kotala ngai na monkoto bango balobaki ete nzambe atindi biso epai na yo na ngai ye nabangaki mokolo wana nzambe atindi bino epai na ngai de ya solo totindami epai na yo mwana mwasi wana toyambaki ye awa na ndako oyo ntango wana ndako wana esili nanu te toyambaki ye mpe kaka ntango na hangar na biso me alobaki nini ye mpe azalaki na delegation wana ye akendaki kosambela na ngumba asalaka retraite na ye akendaki kosala retraite mbula misato na likolo na ngumba kuna na Corée retraite kaina sala mvuntatu kuna mongo ntango azalaki kosala retraite na ye afukami azali kobondela atala kuna mutu mwindo azali kuya ntango amoni mutu mwindo abangi pamba te kuna na bango mutu mwindo azali te munakafuka maboka ngokasambila bukalanda tala kunanga muntu mosi takwiza ka muntu wetala ndombe talina akakwaitina na munzanza mpila iyi talili pumuza kanti emuntu nono mwindi kakavo kakwize takwize engindu ya mbiko kanti wonga wampaka ngeunani umvutulile munandinga ya bauvo mono yi Simoni Kimbangu kanti kwetu ukilinge nge mama nkiuta sala kuku keleka kulusambulu kwa miezidi mudia mudia tomazaba nsama nzambi ya yizidi muteza kuzivwanda kumongo wu mumoka nanga ye nzambi ami asilisise ebiesi bya konse bona nzwami madiama mbote mbote keleka kuku kileka nganda ko nzoyina yetu kundimba bantu bangonse batomboka kumongo kuku anatombokele kuku nzoyina kunda tulekanga kanti ekuku sabuka tukwizilanga ndio mama ntondele ngeye lwaka na Kinshasa ndende kuna Afrika sula mwana kono ebantu bankaka bakuyika babalukwenda kuna ndenda kuna mokoto 87 ndeno ndena mwana ye mwana mwana wana kuna luntelema yema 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 tuende kuna Afrika na mukili nini wana uza kutinda kabisa Nde Nzambe azali akolakisa yo kaka esika wana bokokende. Nakokenda mosika te, bayaki. Bango ba prophètes wana balobi ete, Bino bato mwindu bozalaka na bino bato ya boloko te. Boloko na bino ewumeli mingi, 4400 ans. Sika sikawa boloko na bino esili. Mais likambo yango ezali mpasi. Likambo wana ezali mpasi, diambo dina diambo dia mpasi. Eka tuku dio betu mfete kotele boloko ntango ya ndampila yina. Butu avanga nkia diambo. Likambo nini oyo tosalaki tokokotela boloko 4400 ans. Yezu aye banda ayaki tina mokolo mwa lelo akumi nano na 2000 ans te. Donc Yezu ntango abutamaka akuti biso tozali na boloko. Yezu akufi, asekwi, azongi na likolo tina mokolo mwa lelo. Donc ye atiki biso na boloko. Kasi ye ayelaki mpo na nini? Yani dika izila mudiambu dia vuluza beto bagonzola ebeyi ebweyi betu tosalila ku boloko 4400 ans bangunza zina ndo boloko dia beno bakonde ameni tata Nzambi. Eh, beto butulonda tutoma vovanga beto imbandu ya nkwa lungane mvutu beto imbandu ya nkwa mbe lungane kwani mvutu kita mwana wongako beno beto imbandu ya kwa yiyitwene na mbandu ya ya eh mbandu ya ya beno tanga nkana nzambe mwana kizeboko ale za ina ebiteke nkibina voilà ah bamama kusalilane bioko kufukamanane bioko nkibe tutele biteke si continue tanga Kufukamanani bioko kusalila bioko kadi mono yave nzambi aku inzambi ya kimpala ivutulanga.